Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique de Net TV. Place en une banalise qui toque, banalise bio et salemaka. Bon, ça a été trop na combo ya triomphe. Combo triomphale wana, bino ba congolais bozo utilisé en n'importe comment. Ce qui bosse rappelé, na makambo ba triomphe, a retour triomphale. Donc, on se souvenir toujours, na roi de la forêt. Moutou a bêti ça, a sandi ça pendant aéroport. Balandaye depuis aéroport Tinanda Kunaye. Balandaye na ba aéroport Tina Lazamba. Wana Wenge Musica, maison mère. Heureusement que ba archive ezali. Heureusement que monde a lilo ezali ko kosa ka lisusu batute. Fali. Ba oyo baza ko kosa ko sakayo ke yo za danger lelo yo moko omoni realite yo moko okiti omoni realite ava kutu nakota na makambo oyo tina muzindo ken piana oyo asala ki ba mwa soki descente na camp batu kombia zwaki na show na ewana moins de 20 personnes baza ki na ken piana. Moutou aza kosa la marketing ya moutou. Obouza ko benga numéro 1. Mais azo ko kisa 20 personnes ete na ville ya 15 millions d'habitants. Même pas 20 millions de personnes. To mona ba journaliste ba Frank ba tunyos ba kenda na ba stade. E loko ya grave ba sala ezate. Na monde ya lelo ya telekom ya nini ya technologie. Monde oyo YouTube eza kosala. Facebook eza kosala, Instagram eza kosala, ba Twitter nyoso eza kosala. Mais nombre ba to oyo ba ekozela fali bango wana. Mutu ya 2022 asali boy. Na ba année 2000 internet na Congo zero, YouTube eyebana kite, Facebook mobulu, Instagram kutu kolobate. Mais batu ba yaki ebele. Sika fali, denge noti koloba. Batu onyos baza kolobela yo. Bazo chona se. Musala na bango koluka ba vi na internet. Me basali sakayote. Oyoki, omoni ndenge oyoki soni na public. Fali atali batu apepi batu akitisi mutu. Po azalai kobuleke bako yambaye. Nandenge na retour moko triofale ndenge na ndenge ya bawe ranson nzoka ndeza na ngo bongo te efe ya kokosa kabatu na ose pela na inos before inos be stade na ya jebe ya beta ki yango sa matelele me etondaki plein avec bambula me etondaki. Mais na ba ane oyo, ba génération tozan nango, na ba siècle tozan nango, ba 2022 lisous. Malgré ba biloko boza ko sala wana, eza biloko internet. Bozo lukisa ba fan ya YouTube, ya Facebook, ba oyo ba koyana stadite, baza na poto. Ba makamboza ko loba wana, bozo lo belango ba na poto. Ba oyo baza na rien à voir avec concert wana. Mais si kaba vien tsoni oyo bayeba ki strategie deja. Bayeba ki ndenga ko benda batu. Ndenga ko benda boule. Mbutu loko la zak le oyo aza ko kosa fali. Aza ko ya ko ambriye situation ya fali pamba. Ye moko ayebi bien ke. Makambo ya stade, makambo ba plein, makambo ba retour triomphale. Eza na maboko ya Wenge. Me makambo aza ko sala kaka ko ambriye batu, ko ambriye batu. Un jour, Zaklo ya koloba, c'est grâce na ye, nde concert a fali ebe tamaki. Eko zala bongo bo kanga dati alilo. A koloba, c'est grâce na ye, nde concert salemi. Grâce na ye, nde retour triomphale a fali basali. Malheureusement ke échoué. Échec na échec. A tout moment na lobaka ke, ko kopia ka batu zala ka bien te. Ko kopia ka batu za bien te fali. Ozo lingo koma lokola. Ozo lingo sala lokola. Basala kabongo te. Ko linga kukoma place ya mutu te. Paske mutu na mutu abotama na marke na ye. Mutu na mutu abotama na ta na ye. Mutu na mutu abotama na chance na ye. Me yo,
oza mutu moko boye outi e pa ya batu ba façonner yo ba créer yo eza ba oyo sika ba se créer bango moko eza na bato ba créer histoire ba sale histoire bino ba fali boza ko vivre histoire yo batu ba sala déjà boza ko copier sika copier eza copie eza la ka originalité makambo za ko sala boza ko copier makambo ba vie ba wera ba sala mais boko za la jamais lokola bango puisque bango baza na étoile étoile na bango za ndenge mususu bango ba botami ba se créer bino bazo baza ko créer bino étoile ya wera étoile ya kofi eza ba étoile ba inosbi baza ko bimanga bango moko mais bino ba fali bozo bima sima ya moto e bozo nga bosala ba kopi bozo kreye ba clash bozo kreye ba makamoko zangi tina pona ko kreye ba beze ya pamba pamba mena suka nango bozo sopabule tala retour triomphal baza koloba retour triomphal aéroport etondi te batu bazalaki te ezaka ba fazer ba fazer wande bazalaki me batu ya malonga bazalaki te. Tala sika ba retour ya ba wera son. Tala retour na bango. Oyebi omona yango kutu avo kito. Tala kipe yango. Me malheureusement ke. Mutu na mutazana etoile na ye. Etoile na yo. Eza marke mususu. Ya ba vien tsoni eze loko mususu. Ena lo bakabe. O sala vi na yo artistique. Eza baze na masonge. Karriere mobimba ya fali. Eza entouré na masonge. Eza la batu apembeni ya fali, batu ya lukuta. Batu, boko yoka lobisika, batu badaiko na aeroporo pli de 50 mil, pli de 100 mil, bangonde bazalaka, baba kisaka ba 100, baba 10 mil zero sima. Ya ba verite. Boko yoka bandi, 10 mil, batu batonda ki, bayaki 10 mil na aeroporo. Tozo mwona ki batu batonda ki pe mil ete. Wana ingombi ya mil person, bazalaki na bango pe ebelete. Men, so ki fali a continue ka na lukuta boye. So ki a continue ka na ba delire a lukuta, eza ko sopa e for. So ki mutatali vraiment fali ndenge a bandaki, na esika komi lelo. Eza katastrofe. Fali a komi dekle na e bandaki kala ba deme so kombie. Lelo nde tozo mwona sika dekle na e na ndenge a solo. Dekle pena sir dekle. Déclin, et loko ya sika, ezate, et loko innovation, ezate, même retour triomphal, baza incapable de créer loko ya sika na kati wana. Baza kwa kubiloba, loba ndenge batu nyosu basala koloba, koloba, koloba. Makambo ya maloba wana, eza makambo ba Sankara, ba Blaise, ba Mosaka. Yabino boza kusala ba kopi, boko kabango te, makambo bango basala sa internet. Me batondi sa batu na banabanini na aeroport. Sa internet. Wera buka ba stade. Sa YouTube, sa Facebook. Buka yango ba image zali. Na Chateau Rouge. Wera tia mubulu. Doka kreya ba engombi ya plein. Na France, na poto eza na Kongote. Me sika falia tambola ka na France. Na poto, on dire kaka vagabond moko ba kipa ka peye te. Sika shebango ndezo nga kwa kusala. Na Kongo, eza na bakolo nangu. Bakolo ple ba yebani. Bakolo ple. Falia kubeta na estadi. Meko zala normal. Eko zala ple te loko la batu. Avec teknolojia lelo. Me fali. Ako zala kapable. Te pe batu ba o bako ya na estadi. Eko zala grasa batu loko la badajo bako ya. Batu ba invitende bako benda kiriozitea batu. Paskeza batu onan ba mona te. Kiriozite ndeko eko mema batu kuna na nini pona kotala nani ba invite. Mais mtu lokola jibe, mtu lokola wera, ba beta yango pli de 3-4 fois sans invite. Mais baza kotondi sa yango plein toujours. Sika boko yako, boko memela biso nini ya sika. Boko memela biso masolo nini ya sika na internet. Eloko nini ya grave boko memela biso onano tumona te. Eloko te. Bozo memela biso kaka. Bambriema, bao bambri, ba avantire ou bazo luki sa ba nombre de vie. Baza ba amateur ya YouTube kutu ba ibi kosala musala te. Apare ko finga, apare ko kosa fali, beba entourage ya fali, apare ko kosa ka fali, eloka grave basala keza te. Batu basala ka musala ya bien pa ya fali, eza batu basala ka marketing ya miziki na ye. Apare bango, batu misusona nyosu ba avantire.
tina mutu lokola nana buduga soki atie plante azalaka neka ka mwasi ya pampamba atia plante atia te vilaine kaka mekoya oza kwa mbriye rezo oza kwa mbriye batu na ba makamoko ezangi tina me ba realite ibino moko bomoni yango to bo relate ba realite botali realite batu bayete batu bayete soki 1000 personnes onande bozo bozo mbriye nango batu ava bosala bosala pe bo lobela kama kambo ba retour triomphal bosala kanano ba comparaison soki ba komi na niveau soki aleki wera te seke za retour triomphalité il faut aller kanano fe wera parce que wera comme unité de mesure côté spectacle unité de mesure côté foule eza wera sika yino bino boza ko ba boleki bango mais totali makambo basala ava ku internet bozo koma na niveau yango te makambo bajibi basali avant internet bozoko kangote mais sika bino avec nzambe apesi bino chance apesi bino internet apesi bino sika ba utinyo sur la technologie oboko sale la pona ko attirer foule apesi bino Facebook Instagram YouTube ba Twitter nini lisusu obozana ngote mais bozoko kakakate c'est pour dire que bozo sala ngo bien ta mususu mais batunde balingi falite makelele boza kutondisa mibatu balingi na bango falite soki batu balinga ka fali mboka ya 15 millions encore batu nyoso basala kate nde falenga ya zwata 100,000 personnes na aéroport mais telema ki batu balinga kayete azana muziki ya mabe azana muziki moko ya ba sanité moye batu baya kutezate puisque ye moko azai sanité aza representant ya ba sanité batu bakoya nenge nini batu bayete bozwa pe batu na ndenge ya mabete bo espere kaka bo continue kusala monene promotion ba propagande ya stade de martyr mais avec ça boye bake stade wana ezana ba code ebele stade wana ekosopa makila makasi ezana batu bakokufa ba famille batu ebele bako regretter loko oyo bozako sepela mais na kati ya fulu oyo deja ba saya baza kokota na kati ya ba fulu boye ba rebelle bazokota bazako se positionner bino moko boye bibie ke mboka eza na ordre te eza organisé te mais bozako kosa ba désordre ya boye et puis ba le 29 wana ba désordre ba le 28 te kozala tam sku de te ko salema au lieu ko arrêter biloko ya boye bozako permettre ngo na mboka oyo insécurité komi likolo makasi en tout cas ngana za koloba kaka na esprit ya bien ba conseil ya boye ne faut pas ezala pe ba biloko ya boye ne faut pas exhaler na Congo puisque insécurité comme likolo et comme penza na alerte rouge bozomona batu maboma batu moko bizarre baza na Congo minoko batu baza koloba bozo ye bate bozo ko prendre na ngote mais bozo ko permettre nini miroir ya mboka aéroport international ekosa ba bêtise ya boye tamusu falia kote si ba rebelle boye bité tamusu falia kote si batu mabe boye bité na désordre ya boye na sukelia wanazoya kana nazoya sika na vraie émission ya makambo oyo na émission yoko ekolanda.